Pasteur moko ya moto, pasteur ne Nzambe, kombo ne Adam. Nzambe pasteur ne, Nzambe moto atie maboko, Nzambe moto atindi ye, mais Adam échoué. Alléluia. Non, okoki ko échouer, mais kotikala place wana te na échec. Échec ezala ezala niveau oyo ozomata mpo changer makambo mosusu. Nalingi motu moko acomprendre, okoma même na capacité ya vivre échec eye, mais yo matela échec, yo vivre kaka ke ekosimba, ezala eza 6 fois, ezala eza 10 fois, yo mona kaka ke na obima. C'est ça bato ya kondima, bato bandimela Jésus. Na croire te mpo échec eyeli nga, mais nga na croire na oyo Nzambe aloba na nga. Oyebi la foi, babi la foi c'est une ferme assurance. Alléluia. Mais dit ferme assurance, dit naza fermé, veut dire focalisé, naza assuré na eloko moko. Eloko yango nini? Eloko yango eza makambo oyo Nzambe aloba. No ezala yo échoué, yo croire kaka na makambo Nzambe aloba. No kotala no gauche à droite te, kominiokola te. Alléluia. Veut dire Nzambe aolinga travailler na bato balokwa baaveugle ya Nzambe. Aveugle bamemaki place nyonso balingi ya okende kaka, yebi moto omemanga ndenge mo ifo misundelo epa Nzambe. So misundeli epa Nzambe bongo, ata mbonge mopepe okodéplacer te. Yango nalobi histoire oyo, nani aza na faute? Yango naboyi kokende plus loin, nazonga na nsima mpo tocomprendre libabe eza nani. Ya déjà bango mo bamikomisi libabe. Yango abi bobenganga mara. Mara veut dire bololo, mara veut dire amer, veut dire eloko bato bakolia te, bakosimba te, bato bakotiaka te. Pour lui amipesi kombo bongo mpo na nini? Na otanga Naomi chapitre, Ruth plutôt, Ruth chapitre 1, le verset 1 jusqu'à 5. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona représenter bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi. Difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'état s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te. C'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Oui, shalom, shalom, libota Nzambe. Oui, notre chaîne EHP Media. Napesi biso nyonso mbote, balandi ya notre émission Pour moi vivre c'est Christ. Eza biso le berger Obed Bizila. Yango papa, mama, yaya, leki, tozwami na esika oyo na ngongo ozolanda ngai na notre émission Pour moi vivre c'est Christ. Oui, eza émission na biso ya prédication. Na koleka na lombangu te, soki napesi yo merci te, ozolanda biso, omeka kolanda biso. Pourquoi pas na cameraman oyo azozwanga image, papa Dede. Pourquoi pas na notre cordon, cordon Charlie. Napesi biso nyonso mbote. Na yango nakobanda te sans que to prier. Esika ezwami yo, tozoloba kaka na Nzambe na biso merci. Nayebi osalaki yango. Mais Bible elobi prier sans cesse. Pourquoi ozosala yango? Ti ovandi wana eza bato ebele bavanda quelque part, avion elongo ebomi bango. Mutuka omati oyebi te moto apusi identité na ye, moto akomisi yo moto. Nyonso wana ti okoma esika ozali. Non, eza ngolu ya Nzambe. Ba chauffeur te nde bakomisa biso na destination, eza Nzambe. C'est pour cela mérité topeseka merci mpe totika émission na sa loboko na ye. Nzambe alola, topesi yo merci, kamba biso Seigneur, yo nde obatelaka, yo nde oyebi début jusqu'à la fin même ya émission oyo, oyebi nyonso ekoyela biso, oyebi nini oyo tokosimba yango. Tolingi message oyo eleka biso pamba te. Dans le nom de Jésus nde tolobi amen. Oui, bonjour à tous, notre frère, sœur en Christ. Toza na partage na biso, nasepela mingi na koloba partage. Partage na ngai na yo eza na livre ya Ruth, chapitre 20, place thème na biso mpe ebombisami, ebombami, eza wana. Na lombangu na otanga mpona bimisa thème na biso. Ruth chapitre 1, le verset 20, la Bible dit: elle leur dit: ne m'appelez pas Naomi, appelez-moi Mara, car le Tout-Puissant m'a rempli d'amertume. Alléluia. Awa eza Naomi, oyebi histoire ou bien? Mais na osepela, thème na biso eza na kati. Thème na biso tolobela lelo eza Mara. Alléluia. Que signifie Mara? Pourquoi mwasi oyo alobi bobenga nga lisu Naomi te? Komboni ezalaki Naomi, mais abi bobenga nga Mara. Elle leur dit: ne m'appelez pas Naomi, appelez-moi Mara. Alléluia. Il y a des gens, à cause ya circonstance ya makambo elekeli, a changé kombo. Bakomobenga yo stérile, ekomba amso yo mo mpe à cause ya bampiaka omipesi kombo ya mabe, misère. Alléluia. Ndenge moko eza balignée ya Mara. Mara veut dire quoi? Mara veut dire amer. Alléluia. Amer veut dire bololo, veut dire oyi bololo, bato balinga yango te. Parce que bololo oya bikombo ne ekomi bololo. Pourquoi? À cause ya condition azobika, à cause ya makambo oyo azovivre. Yango atali, alobi non, bobenga nga Mara, bobenga nga bololo. Nakokende plus loin te so tocomprendre histoire oyo te. Oyebi yango malamu koleka ngai. Ntango mosusu na moment ozoleka nango, oleka na bamoment moko très difficile, trop trop même, makambo ezosimba te. Naolobela mama, papa moko, yaya, leki moko, même na nzela kelasi, même na makambo moko songolo mpakala oyo ezokango, omona lokola vino esuki comme Naomi. Histoire ya Naomi oyebi yango malamu, mais nakobanda te, nakobanda te so nazongi na nsima te. To comprendre pourquoi babenga Naomi Mara, pourquoi ye mo azomibenga Mara, mpe toyeba à qui la faute. Alléluia. Y a des choses ekomela biso, ntango mosusu kokoka te, moto azala ndoki, ntango mosusu biso moko mpe. Aujourd'hui so oye, surtout biso waka, famille na bino baloka bino, basala boye. Oui, famille, mais est ce que yo il faut bika kaka makambo ya famille? Nalingi nayebisa moto moko, yo moko oza na responsabilité ya vino koleka famille na yo. Nazokoso te, ce que dit la Bible. Yo moko oza na capacité, même soki oéchoué, komipesa nkombo ya mabe te. Nalingi nafongola avant nakɔta awa, nazonga na nsima place na ozonga. Est ce que oko rendre compte, pasteur moko ya moto, pasteur ne Nzambe, nkombo ne Adam, Nzambe pasteur ne, Nzambe moto atie maboko, Nzambe moto atindi ye, mais Adam échoué? Alléluia. Non, okoki koéchouer, mais kotikala place wana te na échec. Échec ezala Ezala niveau oyo ozomata mpo changer makambo mosusu. Nalingi motu moko acomprendre, okóma même na capacité ya vivre échec eye, mais yo matela échec, yo vivre kaka ke ekosimba. Ezala eza 6 fois, ezala eza 10 fois, yo mona kaka ke na obima. C'est ça bato akondima, bato bandimela Jésus. Na croire te mpo échec eyeli nga, mais nga na croire na oyo Nzambe aloba na nga. Oyebi la foi, babi la foi, c'est une ferme assurance. Alléluia. Veut dire ferme assurance, veut dire naza fermé, veut dire focalisé, naza assuré na eloko moko. Eloko yango nini? Eloko yango eza makambo oyo Nzambe aloba. No ezala yo échoué, yo croire kaka na makambo Nzambe aloba. No kotala no gauche à droite te, kominiokola te. Alléluia. Veut dire Nzambe aolinga travaille na bato balokwa baaveugle ya Nzambe. Aveugle bamemaki place nyonso balingi ya okende kaka, yebi moto omemanga ndenge mo ifo misundelo epa Nzambe. So misundeli epa Nzambe bongo, ata mbonge mopepe okodéplacer te. Yango nalobi, histoire oyo, nani aza na faute? Yango naboyi kokende plus loin, nazonga na nsima mpo tocomprendre libabe eza nani. Ya déjà bango mo bamikomisi libabe. Yango abi bobenganga mara. Mara veut dire bololo, mara veut dire amer, veut dire eloko bato bakolia te, bakosimba te, bato bakotiaka te. Pour lui, amipesi kombo bongo mpo na nini? Na otanga Naomi chapitre, Ruth plutôt, Ruth chapitre 1, le verset 1 jusqu'à 5. La Bible dit: du temps des juges, il y eut une famine dans le pays. Un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme et ses deux fils pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Elimelech, celui de sa femme Naomi, et ses deux fils appelés Machlon et Kiljon. Ils étaient Éphratiens de Bethléem de Juda. Arrivés au pays de Moab, ils y fixaient leur demeure. Alléluia. 4, 3 plutôt. Elimelech, mari de Naomi, mourut et elle resta avec ses deux fils. 4. Ils prirent des femmes de Moabites. Donc l'une se nommait Orpa et l'autre Ruth. Et ils habitèrent là environ 10 ans. 5. Machlon et Kiljon moururent aussi toutes les deux. Et Naomi resta privée de ses deux fils et de son mari. Alléluia. Nalingi moto acomprendre liteya moko eza mwasi oyo babengi ye Mara, amibengi bololo. Babengi ye te, ye moko amipesi kombo bololo. Pourquoi? Eza à cause ya makambo akutani nango. Eza nini? Babi Elimelek aza moko ya Juda, andovanda na Betelehem. Betelehem vedi mboka kimia, mboka mapa. Alleluya. Betelehem, mboka mapa, mboka biloko ezalaka. Betelehem eya lokola boulangerie. Yango Christ abotama na boulangerie, na ndako ya mapa. Kobeta ocomprendre yango, medi na ndako ya mapa. Mais on dirait tobosanaka, okozala mpe na ndako ya mapa, mais heure wana mapa eza te. Elingi oloba te il faut kima mpo yango eza boulangerie, mapa ekozala kaka. Mais to mosusu baosala mapa, medi mwasi oyo na mobali nde bavandaka wana. Mais ntango nzala ye, balobi non, tokende na pays ya Moab. Alleluya. Yango nalinebisa mutu moko lelo mpo comprendre makambo ebele ezokomela biso, eza biso moko na badéplacement na biso. Makambo ebele ezoya, ezokoma, ose déplace, oke wapi? Bamoabite baza, veut dire bake na pays, bakimi Bethlehem, na mboka mapa, na mboka kimia, bakei epa bamoabite, bakei na pays mosusu. Est ce que Nzambe moto atinda ye bango? Veut dire makambo ebele ekóma ta mosusu, tala déplacement no, est ce que oke kotia makolo place ya bien? Échec wana eyeli, eza Nzambe to yo moko moto oluki yango? Po perdre mobali na akimi nzala nde esalaki na Moab. Or d'où vient les Moabites? Bamoabite baza bana oyo badescendance ya Lot. Alléluia. Lot Ntango akimi Sodome et Gomorre, babimi, Lot mwasi na akoma libanga mungwa. Ntango akomi libanga mungwa, mboka bakendaki bake bakuti mutu te, Lot na bana ne mibale ya basi. Esali ke bana Lot babandi ko balangwisi papa na bango, bakushe na ye mpo bamoni mobali ya te, bango balingi ba basala bakitani. Bato mosusu s'attache na bango, oyebi te mboka yo okei kuna nde kufa ezalaka. Nde sali Naomi na mobali ne bayi bakima kuna mpo bazwa lipa. Yo oke mpo na lipa moke operdre mobali no na bana mibale, oke na mabele ya baétranger, kuna mibali bakufaka, kuna basi bakufaka. Nde sali bana oyo bakushe na papa na bango Lot, nde moko kati na bango abota Moab. Alléluia. Bedi baza bana oyo babimi na inceste ya papa na mama, ya papa na bana. Lot abota na bana na ye, nde na badescendance wana Moab abima. Tioka Moab, d'où vient le Moabite? Eza badescendance ya Lot akusha na bana na ye. So bango place aboyebaki obwakama yango. Eza na baplace mosusu okei omona eloko te ezosalama, yo simba te, yo momitala yango. Nasepeli na mwasi oyo, ye mo amibengi bololo, ebobenga bololo, mais eloko napesi ye tort mpo alobi le tout puissant m'a rendu. Oh, Nzambe te moto akomisi ye bongo, eza ye moko. Alleluya. Eza ye moko déplacement na ye, mobali akufi, bana bakufi, azongi maboko pamba. Nde ye kosala ke ntango aye kovanda, yoka sikoyo Bible ezoloba na 6 na 5, masculin qui Jean bakufi na 6: puis elle se leva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle a appris au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et il lui avait donné du pain. Alléluia. Bakimaki mpo na nzala. Mais ntango mwasi na mobali bakufi, nde mwasi, pardon, bana nde bakufi, aye oyoka na nsima ke Nzambe avisite, mapa ezongi na Bethlehem. Or Bethlehem veut dire ndako ya mapa. Mapa ekozanga te, mais ya un moment ekosila. Mais il y a beaucoup de gens, à cause amoni mpiaka, amoni échec, akimi Nzambe. Est-ce qu'on comprend? Bedi mapa, Jésus Christ azoloba ye nde aza lipa bomoi. Tanga Jean 6, abi ye nde aza lipa. Bakoko na bino balia bamapa, bakufa. Il y a des gens bakite Jésus po ake s'attacher quelque part, yango mabe ezokota. Il y a des gens bakimi parole, akimi présence ya Nzambe. Mpo nini? Makambo mikolo wana, eloko oyo ye alingi azozwa te. Or Nzambe aa na moment oyo alinga mpe eloko oyo ozwaka change yango, ape so eloko oyo nano ozwa te, ezosenga temps wana ya préparation. Ye okimi Nzambe, nde makambo ebele ezokoma. Omipesi nkombo libabe, omipesi makombo, makambo ebele. Ndenge moko Rite oyo vedi, pardon, Naomi amipesi libabe. Pourquoi aconseille ata mobali ne te? Elingi oloba te ke mobali no place nyonso omemo, il faut ke kaka il faut botalise papa, tala boye, tozala na patience. Il y a beaucoup de chrétiens aujourd'hui baokima Nzambe, baza baimpatient, patience eza te. Yango se déplacer, est ce que place okende wana okuta lipa? Alléluia. Nali moto moko acomprendre. C'est pour cela Naomi oyo azoloba abi bobenganga Mara. Mara, soki olingi overifie lisusu, tanga na Exode chapitre 15, le verset 22. La Bible dit quoi? Exode 15, 22: Moïse fit partir Israël de la mer Rouge. Ils prirent la direction du désert de Shur. Et après 3 journées de marche dans le désert, ils ne trouva point d'eau. Ils arrivaient à Mara. Alléluia. Mais ils ne purent pas boire l'eau de Mara parce qu'elle elle était amère. Alléluia. Mais Moïse amemi peuple quelque part, bakomi place moko boye, bamoni mai. Mais mai wana babengi yango Mara, veut dire bololo. Moyen peuple bamela eza te, mai eza me moomela eza te. Nde esali ke Moïse, so otangi yango na bo otanga mpo na ngonga na ngai na yo, Moïse ntango amoni bongo ake koprier. Ntango vie ezokoma bololo na place odeplace, ose déplace, okima place okanisa oke epai okozwa refuge, prier Dieu. Bondela Nzambe abongisa. Moïse ntango aprie, Nzambe aindike, alobi zwa bwa. Alleluia. Ah. Koma mai eza bololo, Nzambe aotinda azwa libaya. Abi zwa libaya, bwaka na mai mai. Mpe Moïse ntango asali yango, mai ekomi calme, bameli, basepeli. Nalingi nayebisa motu moko, ntango makambo ekoma bololo, sala lokola Moïse, prie. Mais kosuka wana te. Or le bois là représente la croix de Golgotha. Soki omoni place esuki bino, esuki yo, talaka ekulusu, loba: Seigneur, peu importe vie na ngai eza mabe, mais kanisa ekulusu na yo. Ata osengi Nzambe pardon, omoni aolimbiso te, loba: kanisa œuvre de la croix. À cause ekulusu nde bololo esila. Alléluia. À cause ekulusu makambo echangea. À cause ekulusu vie ya bato ebonga. Makambo nyonso, babololo nyonso, ya amema yango. C'est pour cela indiqué Moïse, eza place moko bozwa lobiko, eza na libaya, eza na ekulusu, place makambo ekochange. Otanga na Bible te, na deux Rois, je crois, bana baprofete babi: tokata libaya, tokata banzete mpo totonga. Bakomi boye, moko epasolami, ekwei na mai. Bedi tokoloba bango mara bololo, aperdre espoir, esili. Mais un homme de Dieu azalaki wana, Élysée. Bayebisi ye, oyebi elo asali? Ake ozwa mpe kaka so libaya. Raisonne, moto azwa libaya, libende ekwei na mai, ye azwi libaya, abwaki likolo ya mai, libaya ekomi ema, ebendi libende. Tala, nalingi nayebisa bisoko, masumu ekomisaka biso kilo ntango tokimaka na présence ya Nzambe. Bedi libende ekoti na se ya mai, mais libaya ebenda yango. Nalingi nayebisa moto moko, libende ezoreprésente biso, libende ezoreprésente biso. Toza kilo na masumu na biso, mais libaya ezoreprésente Christ en Golgotha, aye kobenda biso mpo tose perdre te. Vie wana yo omona eza bololo, eza bololo te. Alleluya. Kozala mosika te. Au secours eza kaka epai ya Nzambe. Au secours no eza kaka epai ya Nzambe. Kokima te, mitika epai ya Jésus. Ata ozindaki na baproblème ndenge nini, nayeli yo solution: la croix de Golgotha eya kobenda yo, zongela Nzambe na yo. Alleluya. Ya des gens, bamakambo ebele ekomeli bango, eza cause aza mosika Nzambe. Nazopense lisusu na jeune oyo naosolola nde nayebisi ye: tika, oyebi ye bien, enfant prodige. Nese mpo na nini olingi okende? Alobi anaotala bavie, tala kuna bavivre epa papa na biso, tozalaka sérieux. Oyo bato ebele baoboya Nzambe mpo ayebi epa Nzambe ozala sérieux, alingi nazala moins sérieux. Nayebisi ye: tika. Alobi: naozwa bomengo ya papa na ngai, naokende part na ngai. Bakendaka mosika papa te, operdre. Tuna Lot, akabwana na Abraham, sort ne ezala nini? Okokabwana na père te. Enfant prodige azwi bomengo ne, akei mosika, akomi kuna, ebebeli ye. Mais eloko esepelisaka ngai na enfant prodige oyo, so naotanga na verset 17, Luc 15 17, oyo ngai no ifo tosala, oyo nazobondela yo. Malgré azwi mbongo, malgré akei na ye, tala, mpo ozwa bomengo ya papa eza yango péché te, po apeso, mais longola kaka baintention okima ye. Oyebi kokima papa eza nini? Moto déjà prie, acalcule ndeni Nzambe so apamboli, osala bavivre motuka wana, ndeni akorenie nango. Luc chapitre 15, na lombangu vraiment, Luc 15, le verset 17, la Bible dit: étant rentré en lui-même, il s'est dit: combien de mercenaires chez mon père ont du pain. Alléluia. Veut dire Ruth bakimaki, Naomi plutôt, bakimi na mboka ba Ruth mpo nzala ezalaki. Place okie, enfant prodige raisonné: non, place naza, naozanga, naolia te, nzoka nde pa papa na nga même bato ya misala bazanga lipa te. Azongi na ye moko, abino nakokufa nzala te. Pourquoi ozotingama place wana? Pourquoi umeli wana? Ebele baokima Nzambe. Y avait un jeune homme lokola enfant prodige, napekisi ye. Alleluya. Napekisi, nabi kokende te. Abi: papa, nakokende pa papa. Papa bango alaka ya biso, ozwi diplôme, nakosala yo nyonso olinga. Azwi diplôme, asilisi classe, aye mbangu na baami na ye. Akomi boye, akoti na biro ya papa. Papa, oloba ye na ngai. Avant aloba, papa abi: papa, opesa nga motuka boyeboye. Papa yebisi ye. Eloko ya liboso na opeso yango oyo. Mwana natala be baninga ne baozele libanda. Zwi da ba jeune fille bakata fumbwa wana. Baozele mpo na viva. Kana deja jeep moko ezalaka libanda. Ake mbango azwi amati nango. Ah, abi bozela tobima na oyo. Akota papa opesa Bible. Azwa Bible abwaka kuna. La jour wana mwana wana akima ndako akenda mosika avandaka ye moko asala tout après 16 ans ayo se retrouver na 8 enfants na 5 basi. Alléluia. Amoni vie eza te na coupe ayo raisonner lokola enfant prodige. Tala vino eza mare eza yo moko oza na papa aza na mbongo oza na papa aza na nyonso. Alléluia. Jeune garçon ntango ayo ozonga ayo okutaka livre ne batiela azaka mwana moko babota azwi bible ayi papa mpe yanga bible afongola bible wana boye ata boye clé de contact ya jeep oyo azalaki nango posa. Nalingi nayebisa motu moko na nzambe okozwa oyo opansaka na oyo nzambe apansa mpo na yo. Pourquoi papa apesaki ye bible? Bible eza lokola moto aopusa motuka baedie baapprendre ye. Bible eza lokola auto école, okomema motuka te soki oyebi yango te, okotambola na vie oyo te soki oza parole de Dieu te. Parole de Dieu nde kotambwisa awa kotia likolo te, sino te baaccident yango moi bato ebele baosala baaccident ya vie. Akende bo akwei, akende bo azongi. Pourquoi to abandonner la parole de Dieu? Na chite mpo nayebisa motu moko tosala lokola enfant prodige. Ntango mosusu bavi na biso ekomi bololo eza mara à cause na biso moko tose déplaçaki mais ezonga. Nayebisa motu moko Jésus revient bientôt, repens-toi, Jésus t'aime. Yesu aza na posa na biso, ata oboma bato zongela ye na nzambe motu mabe. Alléluia. Nasali appel na yo okendaki omona vino ezosimba te. Nalingi na biso eza motu moko azelako papa oyo chaque jour abandaki kozela mwana na ye aozela oyo tala ozonga ye azelaka biso alokwa bapapa mokili te akokangisa mwana akolobela mwana mabe mais ye ozela eske azongi te. Ntango mokolo Naomi ozonga ye okanisa azongi na mawa, nzoka nde ayebi te ke azongi na esengo. Rite moko azalaki pembeni na ye, Rite obala Boaz. Or solution Boaz avanda na mboka na bango. Nalingi nazo solution eza yango na mboka na bino. Mboka na bino eza ndako na bino, ndako no eza Nzambe. Eza le Saint-Esprit oza na présence ya Nzambe. Nde okozwa makambo oyo nano ozwa te. Nabondeli mutu moko, repens-toi. Zonga, zonga lokola enfant prodige. Alléluia. Que Dieu te bénisse, que Dieu nous bénisse. Nalingi esika ezwami yo prier nanga pendant une minute. Na message oyoki natali mabe no te, natali makambo etungiso te, nalingi na biso Nzambe aokipe mabe no te. Ba problème wana, ba difficulté wana, nalingi na biso solution eza Jésus. Ye nde aza libaya, ye nde apesaka goût, ye nde aza mungwa. Ezangi ye yango makambo ezosimba te. Zwa parole de Dieu, zwa Jésus. C'est lui notre sauveur, a sauvé na n'importe quoi. Likambo nyonso eyela. Nalingo prier nanga pendant une minute. Loba Seigneur Jésus, me voici dans ta présence. Nakendaki mosika na yo. Yango nyonso yango ebebi. Mais lelo nayoki parole na yo. Limbisa ngai. Natambuli mabe. Namitambwisi. Mais lelo nazongi na ndako. Zala mokonzi pe mobikisi ya bomoi na ngai. Yamba ngai dans le nom de Jésus. Amen. Que Dieu nous bénisse. Ezalaki ya biso berger Obed Bizila moko église la maison du potier. Nasepeli po feti esalami na lola. Babomi vogra mpo na yo. Feti ba ange baobina mpo na yo. Ozongi, soyez les bienvenus. Que Dieu te bénisse. Bye bye.